ce problème est timokolonini. On va poster. Tous les jours, on doit poster les gens qui meurent. Tous les jours. Hein? On ne peut pas poster quand même tous les jours Bibembe. Tous les jours Bibembe. Tous les jours Bibembe. Non. Moi, je ne veux plus. D'abord, ngana postera Bibembe d'abord. OK? Parce qu'il y a des gens qui m'ont demandé plusieurs fois. Oh, massa, yo. Ozo opostera te barambia kivu nenge batu bazali ko kufa tout ça. Bon, même si j'ai posté cela, eko changer nini na situation mboka alelo. Eko changer nini, eko changer le rote. Te reposter, solutions za wapi? Où sont les solutions? Les solutions ne sont pas là. On va continuer à poster les morts jusqu'à quand? OK? Bon, ezape na kati ya mentalité na ngate na postaka ba mort, ba bibembe, hein? Ce qui mutasi a koufi et bembe, moi je pense qu'il faut potika ya koufa. Ce que tokomi ke batu ba koufi na bene, je pense que pour moi ça suffit. Je comprends qu'est-ce que ça se passe parce que nous sommes tous les Congolais, nous comprenons les tueries qui se passent chez nous, OK? Bon, anyway, bref, mutu na mutu aoki ko poster na pekisi mutu te a poster ba bibembe, mais mutu na mutu aoki ko poster, mais il y a certains de nous, moi je n'aime pas poster les bibembe, OK? Ngana koka o poster ba bibembe. Tembote na biso nyonso na moni mama mulimaji ya uti kokota, edi bazola, mbote na biso. Bande ko ba bolingo yoka lisolo na nani lisolo na ngina beta po na masolo zo le kasiko na este ou bien concerne na ngai, OK? Problème est ezana ba voler ebele. Vous comprenez? Ezana ba voler tellement ebele. On est des ordres o ezali na est d'abord pona bandelan ko reform na refermer ngo na cadre mususu. Des ordres za na est bandeko. Soki boyeba ki seulement des ordres za na est. Bokoki ko croire te. Des ordres o ezana est ekozwa ba année na ba année. Pona kozongisa este wana ezonga au moins na standard ya soi-disant ya normal ya batu ya ko vivre. Vous comprenez? Le problème que nous avons aujourd'hui, nous avons des soi-disant des leaders d'abord qui ne comprennent pas la situation de l'Est. Parce que c'est tout le monde qui pense qui comprend la situation de l'Est. Les gens qui sont ici qui te disent oh non, kuna basoko sala, mais tu ne comprends rien. Les leaders d'abord qui ne comprennent même pas la situation de l'Est. Ça, c'est un problème. Lorsqu'on ne comprend pas la situation de l'Est, on ne peut pas chercher les solutions qui sont comment on dit, bah situation à long terme, bah solution à long terme, OK? Parce que le problème est Est, ils en a besoin y a ba étude. Ils en a besoin y a ba étude, ils en a besoin y a kolukelango ba solution à long terme, OK? Kolukelango ba solution à short terme wana kolobakeo bakoyana ba Monisco, bakoyana ba soda, bakoyana ba soki ba intervention sadek etinda ki ba militaire, intervention rapide, bayana no anatanda, bataya ka population, mais population na ba do vivre kana ba soda mikolo nyonso. Ba intervention rapide, bakomana vivre na ba Monisco, bakomana vivre, mais finalement situation à Est, ils en a besoin, y a ba expert, y a batu oyo ba yebi histoire ya Est, ba fanda, ba na gouvernement oyo ko yaka, parce que le gouvernement ko sale le côté. Ce qui toko zora gouvernement moko responsable un jour, ba fanda ba étudier situation et les problématiques de l'Est, ba luka ba solution oyo ezali durable, long term, ba solution ya lelote ya lobité, ok? Tozo ngala nano masolo ya makambo oyo ya batiweri, ok? Soi-disant, ADF nalu, ok? ADF nalu, soi-disant, ils ont continué ko bomati lelo, n'est-ce pas? Ndenge ba yebisa kabiso toujours, ok? Nana ngope amona ADF nalu wana to mona ka yepete, ok? To yebite. Ba ADF nalu ba kufaka jamais, biso ka nde to kufaka, ok? So ba ADF nalu ba ye ba bomaka ba congolais, bango ba bomaka bangote, ok? Molo tomoni o ba bomi rebelle, soki rebelle akwei, tomoni kaka elongi ya ba voisin, ok? Mingi soko boni ba bomi ba rebelle bazalaka bilongi ba voisin, ok? Le problème qui se passe là-bas à l'Est ezali boye. Museveni na Kagame bazali d'abord ba pion numéro 1, ya ba problématique wana ya Est. Donc toluka musika te, OK? Uganda na Rwanda bazali parmi des principaux problèmes ya Est, OK? Ba rebelle wana bazako bisa biso mikolo ba bisa biso mikolo so ADF nalu, so ki ADF nalu te ezongi M23. Ce sont les mêmes personnes, ce sont les mêmes gens. Vous comprenez? M23 soi-disant ba kosa kibiso ba neutraliser yango
boyoki o AFDF nalu ekomi makasi tango M23 ezalaki ko efficace ezalaki ko sala makelele boyokaka te ke o AFDF nalu soki bazali ko efficace boyokaka bango te boyokaka ko moko balali mususu balamuki bakomi makasi mususu balongoli bango bakimisi bango ba mususu bakomi makasi. Ce sont les mêmes personnes qui opèrent là-bas, ce sont les mêmes personnes. OK? Ce sont les mêmes personnes. Ceux qui le bazali na M23 te, soit disant délocaliser bango, bakomi ba AFDF nalu. Kaka nengwana. Ceux qui ba AFDF nalu te, ba changer les sous groupe ya sika, combo ya sika, mais ce sont les mêmes personnes. Ce sont les mêmes personnes. Batu ya Kagame na Museveni, bango wana, ce sont les mêmes personnes. Ce sont les mêmes personnes. OK? On doit d'abord le dire comme ça. OK? Parce que si on continue à mentir aux Congolais, ADF Nalu, wana ba bisa kabino balobi ke bazali ba rebelle ya Uganda. OK? Ba rebelle à Uganda, donc bazoko ça la rébellion contre gouvernement ougandais. Mais ADF Nalu et ça la jamais action na Uganda. Boyo kango wapi? ADF Nalu et ça la jamais action na Uganda. ADF Nalu et ça toujours action na Congo. Bon si quoi ADF Nalu et ça na problème na ba Congolais ou bien ça na problème na Museveni ou bien na gouvernement na Bangwana. Parce que ceux qui bazali ba Ougandais normalement il faut bazala ke bazala kana Zamba po ba kina kosala ka ba action kuna na Uganda bakoti na Uganda ba beti ba bomi bakoti na Uganda ba kimisi batu bakoti na Uganda ba saliboye bazongi lisusu na Zamba mais bakota ka jamais Uganda pona nini pourquoi ba beta kaka ba Congolais parce que biso to na problème na bangote soit disant gouvernement so ba Ougandais gouvernement na biso eo devoir bango elo côté eo devoir bango terte ezali ko devoir bango ba droit civique na bangote po bango ba citoyen ougandais bosko ba beta ba Congolais pona nini c'est ça on doit se demander ba beta ba Congolais pona nini parce que bazana ba agenda caché eza ba agenda ya Kagame na Museveni. ADF Nalu ezali agenda ya Kagame na Museveni. OK? ADF Nalu ezali continuation ya M23. M23 toyebi kezalaki histoire ya Kagame na James Kabarebe ba forma ba Bosco Tanganda baya na comment ça s'appelle ba Makenga baya na M23 baya kosala désordre na Est ya Congo. C'est ça la vérité. Donc lorsque le gouvernement même congolais d'abord tel gouvernement ngokutu baza ko bomba batu siko bango balobaka lisusu eloko te po bango moko balembi ko bisa biso lokuta osomona gouvernement lembi ko bisa bino lokuta tellement bango moko ba bisa bino lokuta eleki baza ko quand même pas lisusu ko ya ko sala face na bino po lokuta tellement eleki baza ko kate ko bisa bino ke ezali kope ya Kabila Museveni na Kagame eza kope na bango M23 ezalaka copie ya Kabila na Kagame. OK? Kabila kuki ko bisa biso jamais ke azalaka jamais na copie ya M23 parce que Kabila azaka na copie ya M23. Kabila yemoko ayebisa biso ke andimaka kaka Bosco Tangana malgré ayebi ke Bosco azali congolais te andimaka kaka Bosco Tangana pona ko compromise peace. Ayebisa biso bongo. Kabila lui-même a dit ça. Kabila a dit ça. Donc, tant yon dimeli kaka Bosco Tangana pour qu'on compromise peace, ça veut dire que eza copie na yon ba Bosco Tangana na ba James Kabarebe na Museveni na Kagame. Vous savez ce que vous êtes en train de faire. OK? Car yemo Kabila wana akosi biso o ake Uganda ko sa négociation à neutraliser M23. Tant ba neutraliser M23, mbala moko pour ADF Nalu bazi force. Bon, basoda wana bolobaka ke bakimaka na Uganda parce que bolobi mingi basoda ya M23 bakima na Uganda. OK? Bon, kuna na Uganda bazala hakuna kosala nini. Lokuta baza na Uganda te bakota na Zamba bangwana bakoma ba ADF Nalu. Eza bango. Bao bakena na Uganda tout le monde connaît ce qui sont en Uganda fait. Makenga zalaka na Uganda, Makenga nde akoma koteka ori ya Kabila na Uganda. Makenga teka ka ori ya Kabila na Uganda. Ce qui est même grave malhonnête avec la complicité de l'ambassade. Batu bazaka na ambassade na Uganda, batu ya Kabila o bateke la kae or. Ambassade ya Uganda ya Congo na Uganda et comme place ya trafic ya or ya famille ya Kabila. A complicité na Makenga. C'est ça la vérité des choses. Bon quand c'était to sabino tolokoti ba information était za ya solo. Makenga ndia koma koteka ba or ya Kabila na Uganda avec la complicité de l'ambassade. OK? Bosco basoda Makenga baza wapi?
basoda makenga ba M23 wana nyoso bazalaka soki ba 1000 et quelque bayebisaka so bazala ba 1800 ba 1800 wana nde bazalaki konte baoyo bazalaki na nzinga babatama toyebi bango te bakenda wapi bango wana bazongi bakomi ba ADF Nalu ba ADF Nalu bayaka kobomaka bakongolais bakontinue koboma bakongolais parce que agenda ya Kagame ezali ke et ils ont 2 millions de réfugiés soi-disant Tutsi qui doivent revenir au Congo. C'est ça l'agenda. Est-ce qu'on doit se... Kagame l'a dit clairement, il a déclaré que Bango Bazali na 2 millions de réfugiés Tutsi qui doivent revenir au Congo. Ils ont dit ça. Totuna ba Rwandais, ba 2 millions de réfugiés wana oyo Kagame a déclaré kawana. Bazalaka wapi na kan nini toke ngotala kan ya ba réfugiés wana bazana isika bafanda kate. Tomona pe kan ya réfugiés te balaksi sokuna na Rwanda keo bango yeyo baza 2 millions ba ebi esika ba okenete po ba oti Congo kuna pa na bino. Tomona pe bango te. Donc il faut qu'on ligasiko yo ko forcer ba Congolais bal kima ba ville na bango ba kima ba territoire na bango ba kima ba village na bango pour un jour bango ba ya ko installer batu na bango ba 2 millions wana ba yebisaka ye Kagame yebisaka biso toujours na matoi il faut ba zonga ko installer ba 2 millions de Tutsi wana na Congo c'est ça la vérité OK avec la complicité de qui de Museveni pourquoi parce que bino batu boyebi te na ebite ba combien peut-être ba mususu boyebi bino batu boyebi te ezali plan ya Kagame na Museveni basala Ima Empire ezali empire ya batutsi na est de la République de Congo bamekaki mwa magina bangwana ti na Tanzanie na batanzanie batelemeli bango bakomprendre noki babi awa makambe ba Ima Empire ekosimba te balingaki batia tutsi kuna na Uganda na Tanzanie batanzanie batelemeli bango ale histoire na bango ekoyi basali musukusuku awe na Burundi po balongola président ya Utu na Burundi batia oyo ya bango ya batutsi po ba continuer ba esala extension ya Ima Empire soki bokei bao botanga ka bokene kosala Google bokene na Google botala Ima Empire esika nini bazali ko calculer bazo calculer est ya République de Congo bakalkila bien sûr bakalkila Rwanda Uganda Burundi na partie ya Tanzanie OK eza territoire na bango basala carte wana géographique bamema ngo na ONU eza nango. C'est pourquoi que oni lelo intervenira kate soki ozoyo kake batuti bakei place moko boy. Vous le savez que les Tutsis c'est le seul peuple. C'est le seul peuple, je peux même dire au monde, c'est le seul peuple au monde qui traverse 5 pays mututa otungisae. Tutsi lelo akola muka akolo bakiazane congolais. Tutsi lobi akola muka alobi kaza Rwandais. Tutsi lobi akola muka alobi akomi Burundais. Tutsi lobi akola muka akomi Ugandais. Tutsi lobi akola muka akomi Tanzanien. Le seul peuple au monde. Parce que bango batambolaka na carte géographique na bango moko oyo bapesa oni ya Ima Empire. Donc aye na Congo, soki babeti na Congo agangi oh non biso toza ba victime bali ba bomba biso na oni bayebi déjà ki basi ba tracer bango déjà bazali batu ya Ima Empire donc parti wana nyonso zali ya bango. Bino bo Congolais bofandi bozali ko sizela Yesu Masia alléluia akoya ko salisa bino. Ulie botika nanu makambia ba Yesu bo banana no ko apprendre les histoires qui se passent dans vos pays bolingi ko apprendre te. Ça c'est votre problème. Ça c'est votre problème. Tout ça biso toloba tolemba. Siko to continue siko to si sakoloba siko to bando tika siko mikolo nyonso masola bibembe. Totie masola bibembe. Botala, ta on a zebsa bino makamba Ima Empire, ce n'est pas de la blague. Vous regardez, James Kabarebe a été chef d'état-major na Congo. Chef d'état-major na Congo. Asisi koza chef d'état-major na Congo, azongi akomi chef d'état-major na mboka na na Rwanda. D'abord avant mena akoma na Congo, azalaka d'abord kuna chef ya armée na bango kuna na Uganda. OK? Avant ba ya ko renverser Abiyarimana. Bazalaki kuna na Uganda na kati armée ougandaise. Babundisi, comment ça s'appelle? Babundisi Idi Amin Dada pour remplacer ye na Museveni. Museveni qui est un Tutsi de l'Ouganda. Parce que Museveni, tribu na ye ya Uganda, bazali Banyankore. Banyankore bazali équivalence ya Batutsi. Vous comprenez? Donc, ils ont enlevé Idi Amin, bangona ba Kagame, bazalaka kuna na Uganda, bakota armée à Uganda. Donc, ce sont les gens qui se battent dans toutes les armées qu'ils veulent. OK?
babandaka na armée ya Uganda babundisi Uganda kuna balongoli Idi Amin baplace bango Museveni tuti ya kuna Museveni pe lobi bon lokola botie ngai pe na ko sede bino poko kolongola Biarimana Museveni pe aya accompagner bango donc Uganda pe baye lisusu Uganda tuti baye lisusu na Rwandais baye balongoli ya Biarimana. Vous comprenez? Les seuls peuples tutsi qui peuvent se battre, qui peuvent résider là où ils veulent dans cette région. C'est eux qui causent tous ces problèmes-là. C'est eux. Adef Nalou. Non, ce sont les Tutsis qui sont en train de faire ce travail-là. Oya komona ke Tutsi bazaka très fort na lokuta. Azako propagande ce sont les Tutsis qui sont en train de faire ça dans cette région. C'est eux. Batu ya Adef Nalou et Zali Bangonde batu ya M23. M23 a été créé par Kagame na Kabila parce que Kabila yemo kwa bisa biso abike andimaka kaka Bosco pona kosala pona ko negotiate paix. Yemo ko Kabila yisa biso bongo na monoko na ye. OK? Trahison. Président Mobimba ayebi ke muto azali congolais te atieli bino ye général na kati ya armée. Trahison. Kabila devait être pendu. Tangu kaka Kabila alobaka na biso bongo to pandra kayete, c'était ça déjà le début de la mort. Allô, bon excusez-moi, pardon bandeko botika ko benga ngai. C'était ça le début de la mort de cette armée. OK? Vous comprenez? Président de la République, chef de commandant suprême, OK? Commandant suprême ya nation. Ayebisi ba Congolais ke andimaka ka Bosco Tangana azuye akosi biso ba Congolais atieye na kati ya armée nationale. Alobi parce que kaka alingaki kaka paix. Président, commandant suprême de la nation. Ça c'est une trahison qui est pendable. Il fallait pas pendre Kabila. OK? Bosco Tangana mukolo M23 na complicité na Kabila na comment ça s'appelle na Kagame na James Kabarebe. Siko M23 na bango et disparaître bake siko bimisa susu Adef Nalou. Bango wana kaka c'est la même chaîne. Eza chaîne moko yango wana. Il y a pas d'autre. C'est de même chaîne, de même personne. OK? Siko yangana gouvernement lelo bakokata lisusu ko yebisa biso lokote gouvernement koma kaka kobatama baboma batoué ba étrangler ba congolais basala nini gouvernement ils ne savent plus quoi nous dire parce que ils savent que c'est leur problème. Ils le savent. OK? Maintenant le problème que nous avons c'est quoi? C'est maintenant le problème des dirigeants de l'Est de la République. OK? Lorsque je parle des dirigeants, je vais dire bon de toute façon on a vu ba dirigeants so na lobby ba gouverneur ça c'est du vaurien. OK? Parce que les gouverneurs aujourd'hui, la plupart des gouverneurs qui dirigent, ce sont les pions de Kabila. Kabila nde akoma kopona ba gouverneur. Ba gouverneur ba votaka bango le sous-sauté. OK? Ba gouverneur ba koma kozala choisi par Kabila, ça dépend na ba intérêt na yeye moko Kabila na ba région wana. OK? Mutu loka Gilles Paluku, mutu atia wana Kabila. Gilles Paluku akoloba nini? Yemoko Kabila zalaka wana na Goma, alobi ke alobi ke moko a réfléchira abouaka Gilles Paluku na mai na laki Kivu. Parce que ayebi ke Gilles Paluku aza tellement incompétent na niveau ni na incompétence peut-être na makambu na yemo Kabila pour la population te. Mais un président qui dit que moko a réfléchira abouaka ta Gilles Paluku na mai, mais il laisse Gilles Paluku là-bas. Vous pensez pourquoi il laisse Gilles Paluku là-bas? Parce qu'il sait que même si c'est un vaurien, mais il est ici pour me couvrir, il fait mon travail. OK? Même chose na Tchishambo. On nous a pris un certain Tchishambo, on nous a jeté un certain Tchishambo là-bas. Il était là-bas seulement pour les bêtises de Kabila, tous les jours. Donc, azali kola agent ya Kabila, azali kawana pona osai la Kabila. Soki kosai la Kabila te, azali ko baby ça, bana nyonso na basi nyonso ya ville. Ce sont les gens comme ça qu'on nous envoie. Donc, ba gouverneur, côté ba gouverneur nakti kaka ko le moko ba gouverneur parce que na ko benga mangote le ko ba dirigeant parce que les gouverneurs qui sont dans ces régions-là, ce sont les pions de Kabila, les gens qui viennent faire le travail de Kabila. OK? Nasoko benga siko soi-disant ba député na ba notable na ba mwami ya kuna na Est de la République. Ngana lobi boye, on nous dit souvent que ba mwami mingi bakoma kofana ailleurs, OK? Ba mwami bakoma na ba Kinshasa, ba mwami bakoma je ne sais pas na ba mboka mosusu et tout. Mais moi je me demande, comment est-ce que un mwami, OK?
Comment est-ce qu'un mwami peut quitter sa territoire akimi libela akimi batunaye akoma kofana Kinshasa akoma kofanda je ne sais pas wapi akoma na ye mutu ya jale lope ya Kabila. Donc mwami afanda na Kinshasa mais azelaka kaka mukolo bakoyebisa bango makambo ba élection zali koya. Mwami afandi kuna na Kinshasa Kabila pesi mbongo. Mwami akozonga kaka kuna na village koyebisa ba villageois parce que ba villageois bazana bango batu bayebi na bango elokote. Bango bayebi autorité traditionnel bazela kaka maka mwami akoloba oyo mwami alobite bakosala te oyo mwami alobi bango bakosala soki kaka mwami auti kuna Kinshasa alielie ne bambonga Kabila mwami aye na village aisi bango bo voter Kabila bakotuna te bakolobelo kote bakonyo ba voter kaka Kabila babandi kotina bango meme na ba église na ba église ne ba apprendre ba mama na village comment écrire Kabila. Comment écrire? Yoka makamba église ezoko sala. Yoka musala église ezoko sala. Ta unazoe sabino toujours que l'église ezali système yako accompagner politique, mauvaise politique. Bon di mela biso ta unazoe sabino bongo. Parce que ce sont les églises qui fait ce travail là. Église bako mobiliser ba église na village. Église et apprendre ba maman pona ko apprendre bango te kokoma pomba et améliorer vie na bango pona ko apprendre bango te makambi ya vie ba prendre ka bango mukolo kaka ya ko voter. Comment écrire le nom de Kabila. Donc les mamans vont aller à l'église, na ba établissement, na ba église, pour apprendre comment on écrit Kabila. Kabila, comme ça on écrit Kabila. Elles vont tous apprendre à écrire ces noms-là. Pour moi, la voter, bangonyo soba kene kopé ça, Kabila vote, na sous ordre ya banani, ya ba notable, na ba mwami. C'est ça le problème qui est là-bas. Ok? Les soi-disant les mwami ont fui. Un mwami qui va fuir sa territoire. Mingi na tuna bango wana tuna batabuka vunabine comment est-ce que un mwami peut fuir sa territoire? Mwami a déménagé comment qu'on fait na Kinshasa. Oh mwami babande ko kanela eba ko bomaye. Mais ça fait combien des années de bando kanela eba ko bomaye. Donc mwami azonga kateti lelo. Ba mwami yango pe ata bazonga kate tobo ite mwami ako kima parce que ye pas un mutu a kima vina ye, n'est-ce pas? Mais d'abord un mwami c'est donc ozali leader ya peuple wana. Comment est-ce ko kima peuple na yo? Peuple no ba continuer ko étrangler ngo yomoko kima. Yomo retrouva refuge. Est-ce que okenda ko retrouver refuge? Okenda te kuna ko mobiliser. Parce que ba moi mina biso nyo se ba est wana ba soit disant ba autorité comment on les appelle traditionnelle. Oyo ba kima na Kinshasa. Kuna na Kinshasa esika ba kima. Ba kuta batu ya est pe na Kinshasa kuna ba kima kuna. Ba moi mi wana obie ba autorité wana basala kanini na Kinshasa. Est-ce que ma fan dit ça kabatu nyoso tokima balobi bon et pas la biso tokimi exact que vous êtes ils sont pas conscients de la situation de l'est ils le savent que la population baza ko exterminer ngo pona ko récupérer ma terre les bami ils le savent les autorités traditionnelles le savent ils se racontent à Kinshasa ils trouvent les gens aussi qui sont arrivés là-bas chercher du refuge pourquoi bo fan dit ça kabatu wana te bo se mobiliser boy ba ngeni bo mobiliser ba force na bino nyonso comme ça bo zonga kuna ko récupérer terre na bino. Non. Ba moi mi soki ba komi na Kinshasa ba komi ba papa malewa. Moi mi mobimba to mona kama ba photo. Ba photo ya ba feti. Feti fulani, muftu fulani ya balisa ki mwana. Feti ya fulani ya saki nini? Moi mi ye wana kei. On se demande mais ça c'est quel genre de personne? Bato ya motindo ndenge nini? Oyo bato ya motindo ndenge nini? Donc même vous là-bas qui sont là-bas, je vais vous donner l'exemple des Bashi. Chez nous les Bashi, il y a des gens qu'on appelle les Bachamouka, soi-disant les sages. Il y en a beaucoup ils s'appellent les Bachamouka. Donc Sokomoni Mouchamouka, c'est un sage. Lui, il sait, il parle. Les bazo bababole nyoso bakoma Bachamouka. Or, il ne parle pas beaucoup, mais lorsqu'il dit des phrases, des mots, qu'est-ce qu'il dit? Il est tenté de ne rien dire. Il dit des phrases. Parce que la personne ne parle pas beaucoup, il vous donne des phrases, ce n'est pas veut dire qu'il est intelligent, il est Mouchamouka. Donc les gens comme ça, ce sont que les gens on nous a on les promote comme ça, qui deviennent soi-disant des leaders de la société, on connaît pas d'où ils viennent, comme ça seulement bisosko fandaka toyo kakabango. Tous les Bachamouka là-bas qui sont à Kinshasa là-bas, bopesa ba moi minabino wana te ba conseil pona nini. Vous êtes là-bas à Kinshasa en train de faire quoi? Lorsque vous êtes allé chercher les refuges, est-ce que vous ne connaissez pas que vous avez laissé les autres dans des problèmes? Vous ne savez pas? Vous le savez, non? Bofa inabino na Kinshasa pour bino aussi trouver refuge mais ba benga kayoka ka mwami oya kima population na yeza lokola papa bazali ko boma ba nanda kuna ye papa kanyibisa ka kimi afandi une place moko na bisengo azali kolia wana papa responsable tak ba moni pe kuna ba benga kaye papa bobenge papa pona nini bobenge mwami pona nini aza mwami yeloko nini. Lorsque les gens comme moi nous parlons comme ça, nous sommes devenus des impolis, nous sommes devenus des gens, nous respectons pas les adultes. C'est ça le problème.
Barwande na pesa bino ba exemple Barwande. Barwande tango bakimaka batuti tango bakimaka bake Uganda, OK? Tango comment ça s'appelle? Tango batusi bakimaka en masse, OK? Bamingi bakendaka bamususu bakendaka Tanzanie, bamususu bakendaka bakotaka Congo, bamususu bakotaka je ne sais pas ba Burundi, baoyo bakendaka Uganda bazalaki majoritaire, OK? Lorsqu'ils sont arrivés en Ouganda, qu'est-ce qu'ils ont fait? Ils se sont commencés à s'organiser. Barokene musikate, babitokene musikate totikater. Tokokene musikate totikater ponani. Nous devons commencer à nous organiser. Le temps que ça prendra, nous allons nous organiser. Ils ont commencé à s'organiser là-bas à partir de l'Ouganda, mais tout le monde qui était parti contribuait à leur lutte. Tout le monde. OK? Ils ont contribué. Mais oh yabiso bakima, banda bakima, donc batala quand même simate. Pour Congolais bouzoba, donc ceux qui on ne comprend pas qui a élevé les Congolais. Tout ça, lorsqu'on regarde aussi comme ça, c'est la faute de la génération précédente. Les gens qui ont élevé les enfants sans leur montrer leurs responsabilités. Ça, il faut faire comprendre sans sa responsabilité même envers leur peuple. Congolais alakaso akimi libela à côté à la lisusu simate makamwana nyoso etali lisusu te, y compris même les dirigeants. Y compris même les dirigeants. Bosi boyoka mwami akimi esika mwami akenda asala keloko te akoma papa malewa akoma kokota ba feti nyonso boyoka ngo wapi. Alors que responsabilité à mwami ezali batu oyo atikaki na village d'abord mwami akoki ma village na ete il faut commandant suprême akima ka armée te soko za commandant suprême il faut ba bomela yo avant ba toucher armée na yo. Commandant suprême soit disant mwami akimi esika akima mutute atunaka ye question, mutute atunaka ye ba question o ezali important, mutute azwaka ye accountable, mwami akoma na kokota bare, mwami akoma na kokota ba feti nyonso alingi. C'est comme ça se passe chez nous. Tandis que bandeko naso ba Rwanda tango bakendaka bakimi Uganda, bakomi kuna babandi ko beta piololo. Batu nyonso esika bokendaki, boye bake il faut tozonga, il faut to s'organiser, tozali koluka armée, tozali koluka nini, tozali koluka mbongo, tozali koluka ba moyen. Ale babandi ko sala ba effort wana nyonso ya koluka ndenge ya ko s'organiser bazonga pa na bango. Mais Congolais non. Congolais kutu oya kimi Kinshasa akomi na bamalewa oya akomi poto so akomi na poto za réfugié bapesi ye chambre mibale de bedroom akanisi asi akomi poto abandi musala bwa eloko liboso akosombela yo asombi hama mundele ye moko azali millionnaire asombaka hama te. Congolais asombi hama akanisi asi akomi kozwaka mikolo so ba vidéo po bamona ye kuna na Congo ke ye asi akoma na poto akoma bien et tout. Alors que tu as fui la guerre, mon frère. Toi, tu as fui la guerre. Tu as laissé tes frères dans la guerre. Regardez la sens des responsabilités. Barwande basaki soki bakimi bakomi quelque part babandi ko mobiliser ba nyonso basaki wana. Toki me pa na biso pona boyna boy. Tozana besoin ya boyna boy poto zonga. Congolais. Donc mutu ya irresponsable, il y a pas un irresponsable comme un Congolais dans la vie, je vous jure. Une communauté des irresponsables. Donc une communauté des irresponsables nanu omona o comprendre te modèle nini batu ba koma ba cause ba irresponsable tibon. Ma sœur qui a écrit là-bas, ma sœur Mimi qui avait écrit aujourd'hui sur sa page, elle a écrit que biso ba Congolais to sana sens ya discipline te, to sana sens ya bolingo te, to sana sens ya makobele te. Je vais vous dire aussi, bilo kwanya so ça manque, mais je vais vous dire ce qui manque chez les Congolais, sens ya sacrifice. Congolais a eu sacrifice te. Se sacrifier pour la nini yazo olia maki se sacrifier le olia maki te jamais ata muninga zako olia maki te so ba bisi bango totika nanu ko olia maki oyo une semaine comme ça to établir système oyo et kotinda biso bana na biso na ba génération balia kamaki mikolo nyonso Congolais kotika olia maki na yete atika olia maki na ye a olia maki te parce que azana sens a sens ya sacrifice te. Tandis que les voisins de l'autre côté bango ba sens ya sacrifice. Botu na Barwande o bazalaka na Uganda bakoyebisa bino ke tango bazali koya ko se organiser wana baza ko senga batu batinda ba $1 bazali pe ko senga batu ba recruter bana mutu na mutu atinda mwana na ye moko. Vous savez que d'abord les Tutsis elles n'ont pas beaucoup des enfants, ce sont des gens qui ne font pas beaucoup des enfants. Batu si bazana bana moko mi balemi sato baza osenga bango ba otoke na porte ya mutu nyonso pesa biso mwana ozana bana mibali combien ona na bango de pesa biso moko. Les mamans donnaient leur fils pour aller au front pour un sacrifice suprême ya nation. Donner leur fils. Congolais nini lelo okoyebisa ya pesa o mwana na ye. Akopesa yo
Mama congolaise ataza na bana 10. Aopesa mon côté, a sacrifier mon côté, akene na franc. Biso bi non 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 non. Non non na linko tinda bana nga kuna te nzambe akosala. Mwana ngo pezo ba oleka na balabala bakiti na mutuka pa akufi. Okufi pona batuti na mutuka be okufi pona malaria, okufi pona choléra alors que okene olinga okene okufi la mboka. Non non non. Congolais a yebi sacrifice te. A yebi sacrifice te. Il y a des femmes rwandaises qui avaient un fils seulement. One boy. Bazako pesa ba boys na bango bokende. Donc mama azako pesa mwana na ye azako ye ayebi ke na possibilité ezali ke na komona kalisusu mwana nga oyo te. Ozomona me bayebi ke bazokende kokufa soki bakokufa po tokende ko récupérer terre. Yebisa Congolais ndenge wana. Comme mon frère yeme akomaki wana lobio 1 million de Congolais 1,5 million yaba 1 million comment on dit 1,5 million yaba Congolais oyo basi bakota ki déjà na Uganda na 1,5 million wana ba kiko se recruter kuna te bazo ata 100,000 hommes 100,000 hommes wana bazonga na Congo ba osa musala. Non, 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 parce que les Congolais, ils ne réfléchissent pas comme ça. Personne ne veut sacrifier sa vie. Personne ne veut sacrifier. Sans y a sacrifice, c'est athée, na Congolais. Sans y a sacrifice, c'est athée. Vous pouvez même demander beaucoup de gens qui m'écrivaient ici tout le temps. Batu ya famille. Masa watika na yo. Makamwana politique. Baroya koboma yo. Oh, masa watika na yo. Et si nous, on ne le fait pas, qui va le faire? Parce que personne ne connaît sans y a sacrifice. Personne ne connaît ayebi sans y a sacrifice. Et voilà. Tofandia watozoko tala beni eza kokufa kaka mikolo nyonso baza kokufa mikolo nyonso bazali ko faire déplacer bato mikolo nyonso bazali ko faire déplacer bato allez biso tofandi wana komaka tiaka bibembe komaka tiaka bibembe mais mes chers amis kokoma tia bibembe rien ne va changer. Ti mukolo congolais akoyeba sens ya sacrifice, ti mukolo congolais akoyeba ko s'organiser, ti mukolo congolais akoyeba ke il est temps d'arrêter tout ce que nous sommes en train de faire pour mettre nos efforts yako responsabiliser soi-disant ba leader. Ngama sana kofanda wana lobike. Bozo mona ngono eza normal ba mwami ba notable ba député ba fana kana Kinshasa ba lobake lokote ba mobiliser ka mutu te ba mobiliser ka batu ya STT. Bo mona ngono normal tango député okoma lobi na feta na Kivusien. Mwami aye, soi-disant mwami aye, des lâches. Des lâches. Si maba kofanda wana baba ndiko loba bo mona ka mufi wana bata Kivu bomona ka fiona masa wana c'est une impoli afinga ka batu afinga ki butute parce que azali ko tuna ba autorité na bino bazongi la ba responsabilité na bango babandi ko balusa makambo. Cette fille là elle insulte les gens des lâches c'est ça batako lambola batu masoko mikolo nyonso. Vous aimez ça? Les gens de Kivu ils sont comme ça, des hypocrites, les gens qui ne font rien qui fait que seulement ko lambola ba masoko ya batu. Moi, je connais beaucoup de gens ici de Kivu. Ils ont des amis qui sont impliqués dans des histoires de rébellion, qui sont impliqués dans des histoires de mafia. Mais, ça va massa la bango baliaka ensemble. So, il va massa ngo ba bimi ba leki, ba bandi ko bisabino bien bon. Il paraît ça la ka ba kope. Kope nini ya salaka? Est-ce que les lotos ali na kati ya pays ya ba yamboka oyo, on doit se mélanger avec les gens qu'on ne connaît pas comment ils se sont enrichis, les gens qu'on ne connaît pas, il paraît bazako sala ba kope mais oyebi kope na yete. Ce sont les gens de Kivu. C'est ça eux. Bah, hypocrites. Les lâcheurs de cul. On veut se faire des amis avec tout le monde. Misi penyangu mihali. Ah, misi tasema nguvile sipendi mihali. Les gens qui viennent chez vous, dans vos fêtes, les gens comme ça, vous les accueillissez, on ne dit rien, et moi, mais qui se balade comme il veut à Kinshasa, personne ne lui dit rien, que moi, mais tu ne dois pas être ici, tu dois être là-bas. Tu dois être là-bas à l'est, moi, mais tu dois être là-bas. Même si tu étais ici, il fallait que tu étais en train de faire et ça osala ozo sala musala mwami. Musala nini ozo ko sala musala ko recruter mutu ezate. Musala ko mobiliser mutu ezalite ozo sala nini ya wana Kinshasa mwami. Personne ne lui dit ça, personne, parce que tout le monde ne veut pas se faire des problèmes. Sipendi yangu mihali, des hypocrites. Des hypocrites, comme j'ai horreur des hypocrites. Vous me faites même envie de vomir. Bino bakivusien. Vous me faites envie de vomir. OK? Si mabo banaka otia kaka ba poste. Kwetu, vraiment tu comprendre. Si mulifanyaka nini? Mais bozo sala nini? Il faut vous demander qu'est-ce que nous ne sommes pas en train de faire. OK? Il faut pas vous demander que to sala nini. Bomituna, qu'est-ce que nous ne sommes pas en train de faire. OK? Vous êtes en train de ne rien faire. Vous voulez quoi? Bolingi nini salam. Bolingi ni salam. Hello ko salam ezalité.
bazo comme ça bino ke ba oyo ba kei déjà kuna na Uganda bazali déjà 1,5 million. Ça, ce sont les Congolais qui sont seulement en Ouganda là-bas. Ça, ce ne sont pas les Congolais qui sont entrés dans les Tanzanie. Ce ne sont pas les Congolais qui sont entrés dans les Rwanda. Ce ne sont pas les Congolais qui sont entrés déjà dans les... Ti kuna na Bakenya, bakoma kuna. So, peut-être compter ba onyo su bakima wana bazana est ya Afrique wana. Bakoza ba 4 millions déjà. Ba 4 millions na donc bokimi, botiki li place na bino vide. Botiki li place na bino vide, tozo mona ba documentaire bazoko lesa ba émission ke ba Rwanda bazali ko ya to éviter ba uti wapi bazali ali boso gouvernorat bazako bo il faut gouverneur azong se bango pa na bango ba utu na bango e pa na bino nde wapi ba ye pa na bango te yo se mona oyebe pa na bino te o se mona ye pa na bino te oyebe pa na bino te par gouverneur alors que la bino sko eska uti ya bino toi tu ne connais pas chez toi. Ezaleti nga masawa ata olobolobi ke bokenda ki refuge bozongi nga masawa lelo soki nazongi pa na biso babina ngai zonga epai na bino nake na sud Kivu boye nake ne pas gouverneur na baneke lukelanga eska na kokende parce que il faut lukelanga place à kokende et les gens là ils trouvent ce genre de motifs valables ba fa na bango wana et gouverneur pe afandi na ye babandi ko filmer le biso kotiela biso na Facebook. Les gens là, ils savent pas, ils sont en train de nous dire, ils savent pas, et nous devons les chercher la place là où ils doivent habiter. Ça, c'est l'autorité provinciale qui vous est en train de vous dire ça. Ça, c'est l'autorité provinciale. Moutoye kakaboye, aye pa na bangote nengeni. Tout le monde connaît chez lui. Nga na fana na village, mais je connais mon village quand même. Na yebi village, na nga so ba bisinga lo masa zonge pa na bino, na yebi ke il faut na kende Bukavu, na ke Bukavu, na Matie, na ke Tichirano, na ke kuna nde pa na biso. Na komi kuna chipia Chirano, na identifier famille, na nga pa na biso boye na boye, et tout, na komi pa na biso. Oui. Hein? Et voilà maintenant, ba Kongomani, so ki pe ba kei libela. Ba oyo pe pare ba o ba okotela nzela Uganda wana batumiki pe ba okotela nzela Uganda wana ba mingi pe ba réfugié oyo ya Rwanda baza kokota wana ba poto na ba identité ya ba Kongomani ba komi na ba Kongomani ba koti na ba université ba koti na baza ko préparer ba ngenge ba kozonga kuna ba kende ko récupérer ba terre wana parce que ba kozonga bino bosi bokima libela parce que ces gens-là sont très malins bango bakima kate bakimi libela bakima ka ba koti ba institution ba tangi ba lukine ngini ba kozonga sikoyo kuna na Congo. Bazongi kuna na Congo baki bazui baterre no parce que bino ba Congolais tango bokimaka boye bakate chemin de retour. So bokomi kaka na poto bokoti kaka bokomi ba madafaka. Communauté tango bokomi awa tango tozeli zo pe ba communauté ngo pe bozo ko former za na sensité. Bozali ko former ba communauté awa boye biki bozana ba réfugié. Par exemple na opesa no exemple. Na ba place neti ba main kuna awa na Amerika awa. Bazaka na ba réfugié belé ba oti Congo. So kuna kote ba Maine, kote ba New Hampshire, kote ba Connecticut, okukuta tala ba Congolais, ba mama ya ba Congolais nde ba ena bango. En vrag. Mundele pe lokola, ayebi ki epa zali na kati ya kopi wana, parce que za kopi ya Museveni, Kabila Kabila Museveni na Kagame, ba déplacer bino, ba longola bino na ba terre oyo, il faut ba exploiter. Qui va exploiter ces terres? Ce sont les blancs. Ils sont dans ces plans. Ba mindele siko bazo kende kozo ba Congolais à partir de Uganda ba oyo pesa ba ko ba avion ba ko mundele oki jamais ko pesa oyo eloko sans aye ba ke retour na ezali nini il faut aye ba profit na ye. OK, dona mundele pesa ka mutu eloko te mundele ko matso na avion te ofele o réfugié apesi avion a commission apesi appartement inane 2 ans ofandi ofele apesi ba food stamp ozokende kozo miliki ozokende ko lia Congolais pesa ba pesi bloc ofele no na moni na sina komi mukile vie za la kandebo ayebite ke ye atiki place na ye terre na ye est-ce que mutu mususu wa ko exploiter pour des années et des années pour na ko enrichir famille na ye ba azako sepela ba pesi appartement. Comment na ba place siko neti wandi ba New Hampshire wana na ba Maine okuta ba communauté ezali wana pona vous savez pourquoi vous êtes venus parce que bokimi guerre. C'est quoi le problème? Vous le savez le problème. On est en train de vous déloger de vos terres. Ce n'est pas comme si ces gens-là ne connaissent plus qu'on est en train de déloger sur leur terre. Ils sont conscients qu'on est en train de nous déloger de notre terre. Tant que comme ici qu'on a ba poto, qu'est-ce qu'il faut faire dans la communauté aminene ndenge basana bino ya réfugiés? Bo fandi bo bandi ko solola. Toye siko awa c'est quoi notre futur na biso donc tofanda siko na poto parce que bazala bino pe na poto wa bozo ko s'intégrer boko s'intégrer bana bino ba okendo kota lisusu na ba prison kaka ya poto. Vous allez faire quoi? Nous allons nous mobiliser pour aller voir comment est-ce que nous allons retourner là-bas, aller sauver nos gens.
Non, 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 non. Bango kutunde bazalaka pire. Ba o ba uta kuna na ba guerre wana. Ils sont pires. Jamais okomona bango na manifestation à Congo. Jamais okomona bango ba eko lobela makambi ya Congo. Jamais, jamais. Bango donc basi ba komaki, ba pesa ki mo appartement na ya 2 chambres, akoma komela miliki chaque matin. Abosani ke azali kukata ba montagne, ko atiki baninga na kati ba montagne na guerre. Ba bosani. Des lâches. Des lâches de Kivusier, ce sont des lâches. Des lâches. Hein? Un peuple comme ça. Outi yo wana zotala nga bino ba Kivusien. Outi na guerre, otamboli tamboli o mati bangomba, okimi o se retrouver ba mususu bokima boyebete, ba mususu na yesu bino ki ba Kivusien mususu ba kima guerre. Ba se retrouver ki ba komi na Kinshasa, ils savaient même pas qu'ils sont arrivés déjà à Kinshasa. Makole bokomi kuna na Kinshasa makole si katani bino, ba mususu ba kufi na nzela, sima yo okoki kobosa na kiotiki guerre pa na bino. Oko bosa na wana. Experience wana mataki na bangomba okatani makolo oko bosa na wana. Tango komia komi kobetela bato ba masolo komi kokanga ba photo na Maison Blanche bikolo nyonso. Chia tulishafika huku, huku kwa bazungu kuko bien, les imbéciles, les espèces de lâches. Les espèces de lâches. Vous ne vous organisez pas, vous ne parlez rien de vos gens que vous avez laissés là-bas. Non, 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 non. Boye bandi komela miliki bokangela so ba photo mikolo nyonso na bumwa ba fete ezanga tina na kata batabuka vundenge na batagoma nenge balinga ko sala bumwa ba fete samedi na dimanche. Chaque samedi na dimanche bangwana na kata ba appartement. Oya kende otamboela muninga ba fandi siko basi batumbi ba misuni. On dirait objectif na bango ba yaki siko bakoma na poto balia ka misuni ba ya minene. Basi balie bandi ko lia misuni na mikolo nyonso weekend. Tala ba mikolo nyonso ba fete. Des lâches. Si matango ba moko na bango yoki mwa mawa azu ba photo mi balemi satu abambeli bino na Facebook abio chez nous abeni on est en train de tuer les gens. Des lâches. C'est ça le problème. Le problème commence là-bas, OK? Nous connaissons tous les problèmes. Le problème c'est déplacer ces gens de leur terre kolongo la bango nyonso ba kende comme ça ba remplacer bango na batu mususu batu wana mususu ba koyezali batuti oyo ba koya ko sala misala mindele parce que ce sont les blancs qui veulent exploiter la terre. OK? Les gens qui sont en train de faire leur travail, de faire partir tous ces gens, ce sont les Batouti. Vous n'allez pas nous dire qu'au Congo, aujourd'hui, nous avons 20 000 hommes. Il y a Monisco, soi-disant 20 000 hommes. Moitié à 20 000 hommes, on a 10 000, on a Nord Kivu. Nord Kivu. OK? 10 000 hommes. Dans Nord Kivu. Place intervention rapide, soi-disant, il y a SEDEC. Place FRDC. Olobi nanga ke bango ba ko canaliser ce qui ADF Nalu. ADF Nalu yango ezali armée ya ndenge nini eza groupe ya munene ya ndenge nini boye bisanga non eza groupe ya munene ya ndenge nini toutes les forces là-bas qui sont à l'est là soi-disant MONUSCO force d'intervention soki na police na armée na biso donc bakoki jamais ko neutraliser à ADF Nalu zolokuta ça ce sont des mensonges pires ça ce sont des mensonges c'est un complot. Un complot, tout le monde connaît. Tout Congolais connaît que c'est un complot. Même les villageois savent que c'est un complot. Mais les villageois là, où sont leurs notables? Où sont leurs bami? Ils ont fui. Ils leur ont laissés seuls. Ils sont à Kinshasa. Ceux qui sont à Kinshasa avec ces espèces des escrocs qui sont là-bas à Kinshasa, bino ressortissants à Kivu. Il faut dire à ces espèces des aventuriers, des bami et des notables, je ne sais pas, et des députés, qu'ils fassent leur travail là-bas. Le travail, ce n'est plus le gouvernement, parce que le gouvernement est complice de ce qui s'est en train de se passer dans l'Est de la République. Le travail, c'est de mobiliser les citoyens qui sont là-bas à Kinshasa et d'autres citoyens qui sont dans le monde. C'est ça votre travail. Vous ne voulez pas le faire. Vous ne voulez pas le faire parce que vous êtes confortable là où vous êtes parti, vous. C'est n'importe quoi. Omona wapi batu basali kokufa ba mwami baza kolobelo kote ba fali na Kinshasa parce que ba mwami nyoso bakoma ba jalelusi ya Kabila. Ba mwami okomi jalelusi ya Kabila mwami musale tikala kaka kokendaka kozoka salaire pa ya Kabili. Soki ba po bobo koma soki ba komisa bango banani ba komisa bango soki ba sénateur. Konozoka salaire. Si moyo kosa peuple na yo bala saka ba mama na village ndenge ni bakoma kaka kombe ya Kabila. Ba mwami mobimba, c'est ça leur travail. Dis n'importe quoi. Peuple congolais, na isi bino déjà, makambi ya beni ezali problème ya
ya Kagame, na Museveni, na Kabila, ok? ADF Nalou n'existe pas. Vous comprenez? ADF Nalou, ce sont les mêmes Tutsis là qu'ils étaient ce sont les mêmes Tutsis là qu'ils étaient dans les M23, ok? Les mêmes Tutsis là qu'ils étaient dans les M23, c'est la fondation na bango ezali Kabila na Kagame. Parce que Kabila nde atia Bosco Tanganda nakati armée wana, tandis qu'il connaissait que Bosco n'était pas congolais. Et ça, cop na bango. Aujourd'hui, nous avons même Kabila lui-même qui est en train de déplacer la population de Sud Kivu na bater na bango. Lui-même Kabila na face na ye yakobomba même pas. Azayi ko yako somba bater soi-disant kolongo la population na terre na ye akende à faire mbomboro. C'est Kabila nda longo li bango wana. C'est connu de tout le monde. Il s'en fout. Olive aza kotinda batu ba buka bandako ya ba villageois ba longo la bango na terre na bango. C'est connu de tout le monde. Ok? Eza makambo ya kobomba te. Ezali Kagame, Kabila na Museveni. Eza bango. ADF Nalou n'existe pas. Ce sont les trois là. Bango ne baba otere ADF Nalou. Basala mouvement na bango wana pona ko extend kusala extension ya Ima Empire. Tuti power. Eza extension. Oui. Il faut pas kolongola batu ebele na este wana. Bango ba installer batu na bango wana ba continuer ko régner. Ima Empire na bango et continue kokola. C'est ça la vérité. Ima Empire carte na bango ba pesa ngo et pas Oni. Oni a condimé la bango parce que Oni, la même façon dont Oni a fait avec Israël na Palestine, ezali même modèle balinko sala ngo na kati ya est de la République. Parce que Oni ne pesa Israël eska zali lelo. Israël n'existait pas. Israël c'était un Palestine. OK? Israël zaka Palestine. Oni kaka un bon maté boye ba juif balamuki ba yena mbongo na bango lokwa bango pe bazaka lokola na ba esprit na kaka kotia mbongo ensemble ba yena mbongo na bango ba bina Oni lukela biso terre na 1949 Oni akei kuna ba monike na ba mindele parce que Oni eza mindele ba mindele babi na ba terre arabe kuna lokwa ba arabe mikolo ba mitu makasi tolo ko contrôler bango tolo ka bango to diviser bango to tia place na biso moko boye na katikati na bango comme c'est contrôlé ba arabe wana nyonso ya Afrique du Nord na ba arabe ya kuna likolo bake bakatele bango parti ya Palestine ba isi bango bokende a partir de lelo awa ekomi Israël bango ne bakena ko mema bango ba Palestinien balala ka na tongo boye ba monika ka batumo ba ina minduki ba eo a partir de lelo awa ekomi nini. Vous pensez que ça ne va pas arriver au Congo? Ça va arriver. Tozo ko mona wonenge zaliko ya. Nous les voyons venir. Mais lorsque vous le voyez venir, vous, comme population, vous devez responsabiliser vos dirigeants. Même vos dirigeants locaux, vos dirigeants traditionnels, vous devez les responsabiliser. Vous ne faites rien, vous ne responsabilisez personne. Boye le psoka ba photo. Totia ba photo oyo. Tala nenge kivu ezo kende. Kivu na pso ke imawe. Kivu na pso dit. Vous ne savez rien faire, vous allez entendre bukolo mususu. Boko mona pe kaka ndenge ba israélien ba descendaka kaka kuna na Palestine kuna balbi na ba Palestine ke comme pas na biso momusu ça va arriver comme ça dans l'est boko sani besoin de défense nini. Vous n'êtes pas préparé. Vous êtes un peuple seulement qui regarde de loin. Vous n'êtes pas préparé boko sani bwana minduki bwana nini bwana défense nini. Défense ezate parce que toute la nation connaît déjà que Kabila c'est un fausseur. Nation bobimba toyebi yango ke Kabila zali ne mutalokuta azawana na complicité mususu. Mais ti lelo bat ba osaele kaka jalelo. Et parmi bat ba osaele ba jalelo, ba autorité provinciale, ba autorité traditionnelle bango wana. Mais ce sont les gens même là, les mêmes gens là qui viennent dans vos maisons, les autorités là et les mafieuses qui sont dans ces genres de mafia de la Kabylie, ils viennent chez vous, vous les recevez chez vous. Vous pensez que vous bandiko bengana bato na bandako na binote ba ko yebate que maintenant population comme ko za maele. Un mois qui vient chez toi ou bien qui vient dans sa fête, d'abord tu l'invites pourquoi? C'est un complice. Un mois c'est un complice. Ba moi mignon so ba comme ba complice à Kabila. Moi me mbaza na sonité akoma ko sela Kabila jalelo. Yo moi mi andenge ni. Bolo ba teo na atupendi etu mihali. Tolingi na biso ba problème te. Les espèces de lâches. Bon, peuple congolais, si n'a pas nos messages, il fallait n'appeler Sabino, hein. Eza malheureux, nous ne savons pas quoi faire ou bien quoi dire sur la situation de Beni, ok? Moi, je ne peux pas continuer à poster tous les jours les morts, ok? Parce que, et comment qu'on les kate,
ça ne passe plus de 4 semaines, 6 semaines que baboma batu na Beni. Tous les jours bakoma ko boma batu na Beni. Beni ekoma nango abattoir, OK? Beni ekoma nango abattoir, ba député ya Nord Kivu na Sud Kivu bango nyonso bafandi kuna na ensemble, c'est comme si rien n'était, OK? Ba député ya Nord Kivu na Sud Kivu bafandi kuna, on n'interpelle personne. On n'interpelle personne, on n'interpelle même pas les Bami, on n'interpelle personne. On n'interpelle personne. Biso population Tosani. On va parler, mais solution sont exacte. Parce que population a l'andaka leader, ok? Population a télémakate pour y a décidé quoi faire. Non. Population nyonso a télémaka parce qu'il y a quelqu'un devant qui lui dit que maintenant il y a ceci, il y a cela. Alors que ceux qui ba leader wana bazali bango moko balali si peuple. Et lorsque je parle de ces leaders là, inclut l'église. Parce que l'église, lelo oki ko susu côté ya ba congolais et loko moko côté. Église, il faut dire à ba congolais que nous sommes pris en otage. OK? Église est côté ya ba congolais et loko mususu te. L'église ne peut pas vous dire que oh marambia Yesu tango ezalaka na Israël tango non. L'église, ce que l'église devait faire, il fallait qu'il batte à ba congolais à kaka que nous sommes pris en otage, c'est tout ce que l'église devait faire. Mais comme l'église aussi est complice, église ezali complice parce que église ezali système ya mindele baya nango pona ko accompagner mauvaise politique na bango ya pillage. Donc c'est l'église qui doit aussi continuer à faire endormir le peuple. Bozana misère, mais ne vous inquiétez pas, votre sali ezana lola. Votre sali ezana lola. Bino boza ko préparer lola alors que na terre vous vivez de l'enfer. C'est ça l'église. To bundisa église te. Na église na ba autorité nyonso bango nyonso bazali ndenge moko. Ça, ce sont tous les gens à tuer, ce sont tous les gens à chasser. OK? Bon, bah congolais, excusez-moi. Toza na matanga ya Beni, je ne sais pas quoi dire. Bon, bah liwa ya batu ya Beni, et comment nangoka, po nanga je ne sais, donc nazalaka lisusu na makambo ya koloba te. OK? Nazalaka lisusu na makambo ya koloba te. Parce que ba solution ebele to solola, toloba yaya, toloba. On a tout dit. On ne sait plus quoi dire. Parce que on dit, autorité wana bayoka kabiso. Parce que lorsque nous faisons les vidéos qui les touchent, ils nous envoient des messages de menaces. Vous comprenez? Ils nous envoient des messages de menaces. OK? J'avais fait une vidéo avant pour n'avoir sabino que solution à qui vous allez nango. OK? Ce n'est pas comme s'il n'y a pas de solution là-bas. Les solutions sont là. OK? Et les gens qui veulent vraiment à travailler, les solutions sont là. Naloba, na sala vidéo à liboso naloba que les rwandophones qui sont aux frontières ne doivent pas habiter aux frontières. OK? Avec les problèmes que nous avons au Congo aujourd'hui, les rwandophones aux frontières ne doivent pas habiter aux frontières. Si, soi-disant, il y a des Congolais rwandophones, il faut payer et nous solution pour na batouana. Et nous kanenge yokot sa bango na katia pays. Mais ils doivent pas habiter aux frontières. D'abord, frontière il y a est de la République. Parce que l'histoire est là. Parce que les Congolais ont histoire. L'histoire est là. Ce n'est pas aujourd'hui le Rwanda a commencé à faire son invasion dans l'Est de la République. Le Rwanda a fait plusieurs invasions dans l'Est de la République au temps de Bami. Ils sont toujours venus chercher la terre. Les gens là ont toujours fait la guerre aux Congolais. OK? Aux Congolais, ça veut dire nous, des bâches de l'autre côté des rivières. Vous comprenez? Donc, eza les lotes de Batouana Bakotika guerre. Ils ont toujours été à la recherche de la terre depuis longtemps. Vous comprenez? Bukavu wana bomonaka Bukavu wana. Bukavu n'était pas une ville. Bukavu muta komisa yango ville ezali ba mindele ba belge de ba komisa Bukavu ville. Bukavu ezalaka ville te. Bukavu ezalaka ville stratégique militaire pour Kabare. Pona royaume ya Kabare et zong sakaba Rwanda pana bango. Bukavu n'était jamais une ville d'habitation. Non, ça n'a jamais été une ville d'habitation. C'était une ville stratégique militaire de Mwami de Kabare pour chasser les Rwandais bazong sakabango para bango parce que mikolonso babando katisa babando kotela à partir ya Ruzizi. Mwami ya Kabare azaki toujours na ba militaire na yewana bazaki ozela bango wana na bazaki installé côté ba Ruzizi bazako zong sabango tous les jours.
Ba ville net ba Bukavu, ba Goma, ba ville ezali un peu frontalière wana ekoki jamais kozala ba place batu ba fandaka. Ça doit être des bases militaires. Soki toza na comment on dit, soki toza gouvernement ou bien leadership eza na mayele oyebi histoire ya mboka, bakoki jamais kotika batu ba fanda na est de la République na ba frontière ndenge wana. Jamais. Ça doit toujours être des villes stratégiques pour envahisseur ou exploiter les choses n'importe comment. Nasalaka vidéo na lobaka ke ngai soki nazalaki ngai lelo so bopesi nga bina ngake saela biso stratégie ndenge to aussi ça ba problème na Goma wana na Kivu na ko saela bino stratégie. Tous les rwandophones doivent aller dans les camps de concentration. C'est comme ça. OK? Na guerre mondiale ya World War II awa na Amerique. Tangu ba japonais bazali ko bundisaka ba américain. Ba japonais ba bombarda awa na ba chori ya ba Amerique awa, n'est-ce pas? Alors que na ba chori wana mingi population oyo ya ba japonais ba yaka liboso pona ko sala ba chemin de fer o ba komaka ba américain nde ba bande ko fanda wana. Mais les japonais s'infiltrent dans cette population des japonais pour venir faire ko bombarder bateau awa, n'est-ce pas? Mais qu'est-ce que les américains ont fait? Parce qu'ils savaient pas qui était qui. Parce que ba japonais bazaki ya ko s'infiltrer. Bazaki ya ko kokana na ba oyo, bazalaka déjà sur place, baza déjà considéré comme ba américain. Maintenant, qu'est-ce que nous allons faire pour résoudre ces problèmes? Ils ont pris tous ces japonais là-bas qui étaient américains, ils les ont mis dans les camps de concentration. Parce que nous devons finir d'abord ces problèmes. Nasalaka vidéo na lobike il faut ba rwandophone totie mona camp de concentration, ba rwandophone oyo bazali ba militaire o bafanda na bagoma na babukavu wana bakomanda wana bakomela nga ba message ya ko menacer nga babio mukoloko yao komona. OK? Donc ces gens-là ils regardent nos vidéos, ils connaissent nos vidéos. Lorsque nos vidéos leur touchent, ils connaissent comment nous répondre. Même batu wana bazalaka na ensemble wana ba député wana, ils suivent notre message, mais ça ne les intéresse pas parce que ce n'est pas leur priorité. Priorité na ye azali kolia, azali kotambola na ba 4 sur dans les 4 sur 4, soki ba 4 sur 4, akoma na ba 2 girlfriend, 5 girlfriend, c'est ça son problème. Congolais irresponsable. Irresponsable à vie. Hein? Si on veut chercher des solutions na problème ya est wana, les solutions sont là. Non rwandophone doit habiter aux frontières. Aucun rwandophone doit habiter aux frontières. Et je vous jure, si le gouvernement congolais disait aujourd'hui que les rwandophones, nous devons les déplacer des frontières, les mettre peut-être à l'intérieur du pays, je vous dis, wallahi, ba rwandophones, nyoso bakokima bakozonga Rwanda. Bakozonga pas na bango. Parce que ces gens-là ne peuvent pas vivre en dehors, il y a périmètre wana. Ils peuvent pas vivre en dehors de ces périmètres. Bakoki ko vivre te en dehors ya périmètre wana ya est de la République. Bayebi ke bango balingaka ofanda kaka na nzinga na ba frontière. Parce que bayebi ke soki bayena mobulu kotoyo baluki bango bakati noki bakomi ba Uganda, bafanda bango na Uganda mututa otungisa bango. So na Uganda batimbeli bango bakoti Burundi mututa otungisa bango. Parce que ya zaka katuti bango il s'agit ko zaka katuti, tous les régions là tu peux entrer, tu peux sortir comme tu veux. Tala mutuneti Makenga na 1990 azalaki na FPR ya Kagame. FPR ya Kagame na Uganda. Baye Rwanda balongoli Museveni, Makenga aye azongi lisusu Congolais, akomi lisusu. Biographie ya Makenga ezali vive là-bas na YouTube. Biographie na ye. Donc mutu moko aoki ko changer 4 identités, 5 identités comme il veut, quand il veut et personne ne les dérange. Makenga qui a tué les Congolais parce qu'il revendiquait ses droits congolais. Makenga qui était dans l'FPR de Kagame na Uganda na 1990 pona koya ko kimisa Museveni, pota makimisa Museveni ba komaki ba Rwandais. Mais lorsqu'il était dans l'armée là-bas en Ouganda, il était ougandais. OK? Parce que quand tapé armée ba tuté aux na identité wanate. Azalaki ougandais, azaki ougandais kuna. Makenga kati ya komi Rwandais, uti Rwanda sko ayer sko mission na kata Congo. C'est comme ça que ces gens-là fonctionnent. Ils fonctionnent comme ça n'importe où, ils vont avec des identités kaka nengwana. Soki balobi na bango, oh, nous sommes des victimes, on est en train de nous pointer les doigts, on veut nous finir. Tala Kabila ye wana azwi ba mususu kuta bandiko bango ti kote baba Zaire kuna akosi bino ke aina bango na bangombe. Po ba kende pe kuna susu baba nda susu ka mobulu. Kaka makamango zo continue kaka. Anyway, bakongomani. Tout ce qui est dit est dit, OK? Ce qui est dit est dit.
Mais si lelo tozana ba irresponsable ya ba dirigeant ya este to sala pe loko moko te. OK? Ba dirigeant este baza ba irresponsable. Ba irresponsable inclus dans ba notaire, soki ba benga soki ba mwami, tous ces gens là c'est des bêtises, des gens à pendre, des gens à brûler, tous ces gens là, des complices. Vous avez perdu plus de 4 millions de gens qui sont partis comme ça, vous ne savez pas où ils sont. Yo ba benga yo soki chef traditionnel. Oyi batuna bakenda wapite rien. Ce n'est même pas ton problème. Regardez-moi ça. Ba mama na ba papa boka mwate mukolo mususu toyoka kaka to koma ba esclave to koma kaka lokola ba israélien ndenge ba kozwa Palestine lelo ba palestinien ba lobaka te soko palestinien lobi okomi palestinien da koma lelo victime akoma lelo mutu mabe israélien da koma victime. OK, même chose kala mingi te biso pe to koma kaka ndenge wana. Et puis Israël bosoki botali kata Israël ndenge bakatela bango muke kaka. OK, mais lelo Israël esi emeli Palestine po bango bana minduki bao bayaka kobotola baninga bamisalaka ba victime bango nde bayaka na minduki parce que bango na ba minduki lelo tokolo banini bato bana minduki esani banani ba Rwanda lelo ti bana minduki basi ba infiltré bato bango partout basimbi ba place moloka bako betaka ngonga pa batelembi nyonso babike à partir de loko pa bosa nini parce que carte na bango basi bapesa kango déjà pa oni ya Hima Empire basi bapesa carte na bango na oni kuna bokanisi nini bakongole bofandi ya bozolo bakaka oh mawe et pas la biso mawe et pas la biso mawa te. Cherchez à comprendre les problématiques, c'est où problème ezali nini et qu'est-ce qu'il faut. OK, kaka te biso mawe biso tosala nini biso, ce n'est plus la question biso tosala nini, c'est la question que eloko nini biso tozosala te eloko na tozolisi kosala te ndona il faut neto appliquer yango bayebisa bino bokoyoka te se bayebisi bino bongo yoka ngambanga na yo makambo ya mboka na biso etali yo te. C'est bon, bino boyebi tout. Comme les gens qui veulent vous diriger, continuer à vous diriger, qui veulent continuer à vous dire, ils ne savent même pas les problématiques de Congo. Bon continuer ko zala na bango, bon continuer ko yoka kabango, bon continuer ko yoka bao baso sabino tous les jours, ba élection à Kabila, ba élection ko changer logo ni. Élection ko changer logo te parce que na ba to soit disant bolnge wa élection na ba élection oyo, mutu lokola Jean-Pierre Bemba lelo azali ko ba interview na suka na Jeune Afrique, azali ko ba lobi ke Uganda sala biso logo te. Uganda esala biso eloko te. Jeune Afrique interview ya suka ya Jean-Pierre Bemba boke ndeko talango alobi ke Uganda esala biso eloko te. Bota ba onyo so bazali wana ba soit disant ba koza ba leader na bino nani ngo lelo alobaka le problème ya est lelo ya des républiques aïe sabino c'est quoi les fonds de problème de l'est qui est en train de responsabiliser les autorités de l'est aujourd'hui. Qui personne. So iboyoka babeti batu masasi papa soit disant ba député 5 députés de Nord Kivu ont saisi et aujourd'hui sont allés parler au ministère de défense. N'importe quoi. Dis n'importe quoi. Bolati veste boke kuna bofandi libosa ministère bakangi bino photo, vous écrivez quelque chose et vous partez, vous pensez qu'est-ce qui va se passer. Vous pensez quoi? N'importe quoi. Chef na bango ye moko wana afandeli bino na tête de la nation inkotani basa ko boma bato alobaka te lokote bozozela nani asala bino Yesu église peut continuer ko bisa bino kaka keo Yesu akoya votre sali ezali kolo. Vous allez attendre mondo ezali organisé tozali lokola ba animaux. C'est que les gens ne comprennent pas façon na biso ya ko vivre tozali ko vivre lokola ba nyama. Les plus forts mangent les plus faibles, c'est ça. Les plus forts mangent les plus faibles. Makambo ya nzambe akoyoka kabiso kaka justice ya nzambe kofuta justice ya nzambe tango batona ba okata bona kingo na beni wana donc batona ba nzambe to bien nzambe na bino amona kabangote nzambe amona kabangote nzambe ba kongole wana amona kabangote na tuna kabino bata nzambe bino nzambe ba kongole amona kabangote po nzambe na bino azaka aveugle nzambe ba kongole boye kibiso to azaka pe na nzambe moko te. Ubiso to zakana nzambe moko nzambe wana kaka oyo moko wana ndimela ba Kagame wana ba boma bino ye kaka nzambe nda permettre ka bango ba boma bino bobi ke nzambe wana nda permettre ka Kagame ba boma bino po ka ba pasa mbela ka nzambe wana moko ubio ya bino ya nzambe ya bino azaka aveugle. Il faut même na sel journal ba bongisa na no miss wana comme ça mona ka bino ndenge bozali kokufa
Nzambe se nzambe akufuta kaka ya nzambe nani justice ya nzambe koya n'importe quoi na ba église na bino nza ko continuer ko lalisaka bino pongi mikolo nyonso. Lorsque un pays est en état d'urgence, qui a été le cas de Congo pendant des années et des années, on ne prêche pas aux gens. On ne dit pas aux gens les histoires de Dieu tous les jours. Dis n'importe quoi. On ne prêche pas aux gens. On cherche à organiser ce peuple-là à se prendre en charge. Kofani sakabatu na l'église mikonyoso dimanche. Oh yes, alléluia, nzambe akosala. Nzambe tala mikakatano. Yango ya bino nzambe amona ka mikakatano na bino te. Nzambe na bino azaka aveugle azalaka ayoka ka masasi te, ayoka ka nini te. Pourtant bazo boma bino nzambe na bino azalaka wapi? Il est où ce monsieur de Dieu là? Il est nango muninga nanga moko ya Nord Kivu. Alobi mukola ko mona nzambe na bino wana ako étrangler ye, ako choquer. Si il pouvait même voir votre Dieu là, il allait l'étrangler. Vous ne pouvez pas dire aux gens parce que ça ne vous est jamais arrivé, vous. Soki babomi mwana na yo babomi mwasi na yo ba étrangler ba na yo yo poko ba nzambe n'existe kate yo poko nga ko étrangler nzambe wana. Votre nzambe ya ba congolais wana mukolo to ko kanga ye to ko étrangler votre Dieu là. Nous allons l'étrangler. OK? Ne nous parlez pas que oh nzambe. Non, nous voulons la justice. Tolingi justice ya mokili. Justice ya nzambe ezalaka te, eza lokuta. Taba mindele basimba ka minduki ba continuer mikono so kosala ka minduki parce que ils savent qu'ils sont en train de faire du mal aux gens et un jour ces gens vont se réveiller pour se révolter. Ils le savent. Donc ils doivent se préparer en conséquence. Yango ba mindele basala ka minduki. Bokanti ba américain basala ka minduki ponani. Parce qu'ils savent que l'Amérique ne les appartient pas. Ils ont volé ces pays aux gens. Et ils doivent se préparer à conséquence pour batouana ba yibaka bango terre. Ou bien ba noira ba kendaka kozwana un jour ceux qui va se révolter. Toza déjà na mindu qui nous sont préparés. Des autres se préparent 300 avant. Bino bofandel kaka justice ya nzambe. Nzambe na bino wana ya aveugle amona kate. Azalaka pe death. Ata masasi ebeti kaka nzambe na bino ayoka kate. Bino bofandi na nzambe azoba ndenge wana. Nana ngwa kozwa leader ya zoba ndenge wana. Parce que nzambe abaninga ye wana azali kolakisa bonenge ni basaka minduki. Ne ba se préparer en conséquence. Bino nzambe ya mona kate, ayoka kate, ayeloko moko te. Lorsque nous allons attraper ce Dieu là, nous allons l'étrangler. OK? Botika ka kobisa biso makambo ya nzambe, si biso ba congolais, botika ka kobisa biso makambo ya nzambe. Nzambe na bino wana moko tokokanga ye, tokokotsa ye banzete na masoko, toko étrangler ye. Parce que votre Dieu là, il est irresponsable. S'il existait pour vous, c'est un irresponsable. On ne peut pas continuer à abudu mutu azali irresponsable azako tika bino mikoso babo makabino bobino bofandelka ko abudu ye. Nzambe moni olobini na cannabis. Nzambe olobini ni pona kaya ba congolais. Nzambe olobini ni pona kaya ba congolais. Est-ce que azako yoka bino d'abord? Ou bien nzambe na bino ayoka kataza def. Amona kapeti. Dis n'importe quoi. Bon, ba mama ba papa ba ndeko ba bolingo ezali kapona na se défouler mpe na baral bol nanga ba mamsu na mona ka na télévision so tozolo ba makambo ba Kongo tozomona naki baza ko boma batu ba mususu baza ko komela biso ba verset biblique mikolo nyonso. Ça énerve. On doit mobiliser, sensibiliser la population. OK? Sensibiliser population wana na ko apprendre ye ndenge nini il faut apprendre ba oyo a voter wana ba soit disant ba député ba gouverneur bo voter ba ngote be gouverneur so peut décider boko kimisa ye. Il faut qu'on apprenne le peuple wana ndenge nini ya ko mise en charge ya ko responsabiliser batu wana. Bino kanisi ba député wana bafanda ka kuno be ba mwami na bino wana. So yibo bandimi ko wolola ka ba kona nzela bino kanisi bakozala calme te. Ba ko ba kiboko miko yo makambo. Bomoni député ale ki bo wololie. Bomoni député ale ki bo beti libanga. Bomoni mwami aye bo beti libanga. Ngai masana no so ki na zaina Kinshasa. So ki na mona ka mwami ndata bai na ba feti na beta ka mabanga. Na beta epe na mabanga 2 fois ou 3 fois 5 fois na beti epenza. Ou bien na kosa na ngina ke toilette na gogolie mwami asambwa bofandi li mwami afandi awa batu ne kuna na village bazali ko boma bango batu na village bayeba katelo nini le kaka mwami afandi bino bofandi wana mwami na sengerere mwami n'importe quoi, des lâcheurs de cul, peuple sans conscience, peuple mouton. Mon peuple soka azangi conscience akomi mouton il faut kaka abattoir ndenge basa ko sala bino na ba Rwandais.
ADF Nalu ezali ADF Nalu teza ba Rwandais ya Kagame na Museveni bango wana basa ko limine ba Congolais ba yiba bino terre po baza na programme na bango ya kosala Ima Empire, c'est ça. Batika kosa bino. Et Mundele et les blancs a trouvé un beau partenaire dans les Tutsis. Parce que yena Tutsi bazana ba idée moko, ce sont des extrémistes. Ce sont les gens qui n'ont pas peur des morts. Ce sont les gens qui peuvent envoyer leurs enfants pour aller se sacrifier pour un intérêt suprême. Congolais ko sacrifier pour un intérêt suprême. Congolais ko sacrifier pour un intérêt suprême. Il y a des gens ici qui me disaient, oh Massawa, sala attention, Mukologoya Bakobomayo. 3 de ces gens-là qui me disaient qu'on va me tuer, et même ils sont morts là-bas. Mi bale ba tira bango kaka na makambo ya insécurité, moko akufa na accident en voiture. Siko yo nanga ina na kufi buzoba. Yo nanga na kufi buzoba. Parce que yo bando bisango binanga ke bakobomanga na makambo ya kabina na lobaka. Na bilo ngo vomie ba bomanga boye ke ba bomanga na kufa na soki na ba maladie ya pambula. Siko entre ngana yo na kufi buzoba. Po mi bale ba na insécurité kaka ya babukavu wana batira tira ba masasi na makolobo sali ba hémorragie bokufa. Donc yo lobela Kabila te lobela Congo te loko moko te me batire yo. Siko yo batire yo ndengeni. Mususu oke kuna okufi na accident ya mutuka. Okufi na accident ya mutuka oke perte kaka. Congo e perde yo kaka perte. Alors ko sa pe révolution pe ba bomi yo pe au moins te bi ke okufa ki na cause. Les gens qui ne savent pas se sacrifier. Soka zoko lia kaka, asepeli afanda na ye kaka nye, afanda na ye kaka nye. Sacrifice des alités. Sacrifice des alités. Les jours que vous apprenez la sacrifice, peut-être ne mugolo toko libérer mboka wana. Surtout bino ba kivusi obo fandli biso na poto oyo, soki aussi oye na poto, okimaki, parce que la plupart de vous soki bokoma ki na poto awa, ezapo bokima guerre. Bino balash, ba kivusien. Bino, soki bokoma na ba poto a, ezapo bokima ba guerre. Bokima ba guerre, bokota na ba montagne, bokota na ba mai ya salité, bozo ba choléra, bo survive ba choléra, bo yewa na poto, musa mne koma kaka kukangaka ba photo na ba Los Angeles. Mikolo nyonso suko zala o eska nyonso koleka. Oh Nevada, nazana Nevada. Oh nazana nini? Biso bokuta biso awa na Washington awa. Biso toza parmi batu oyo to na ba biso toza parmi batu oyo ba na ba États-Unis awa avant batu ebele. Lorsque nous sommes arrivés ici, il y avait pas une grande communauté des Congolais ici. Bilo bomona biso tokanga ba photo na ba Maison Blanche biso. Bomona biso tokanga ba photo na Maison Blanche. Bomona biso tokanga photo na Maison Blanche. Si tu fais na même na Maison Blanche. Vous nous voyez mettre toutes les photos tous les jours. Ah, nazali na place boye. Eza danser. Danser pas ya bato. Bon mukoni ne pas na bino okoma ka danser. Et pas na bino okoma ka danser mukolo nini. Parce que pas na bato pe ba eska ba yambi bino bandima ka bino pété. Bandima kabino pété. Mais où dit qu'on y a, on sait même à 5 ans, 10 ans, on remarque à la Maison Blanche. Oh, ngaya, t'as la Maison Blanche. En tout cas, na fin de la musique, na yangote. Ngaya, naza na Nevada. Ngaya, naza soki wapi. Ngaya, naza wapi. Une espèce de irresponsable. Okimi guerre. Otambola ki na ba guerre, matiba bilima, wana nyoso. Okimi, okoti chierano, okoti mwenga, okoti je ne sais pas, oke se retrouver wapi. Oyo beta na suba masole zangatina. Ya mituna makule ya ba photo ya poto. Des irresponsables, les Kivusiens, des irresponsables. So moni pe bango ba fandi wana na kata ba communauté na ba fête na bango, baza ko loboka nti batu moko baza na mitou sur les épaules. Vous voyez, vraiment chez nous, vous savez, des incompétents. Boye poto, bo s'organiser parce que rébellion zali awate. Vous êtes en train de vous organiser comment? Vous êtes en train de vous organiser comment? Vous ne vous organisez pas. Pour ba mona bino kaka bo fanda ba fête na ba veste, ba ki bozalaka sérieux. Ce sont les hommes sérieux. Ce sont des hommes sérieux. N'importe quoi. Des incompétents, des irresponsables. Ba irresponsables. Des irresponsables. Des Kivusiens sont des irresponsables. Des irresponsables. Simaboyo lo bao masana sema tuko ba irresponsables, muko ba irresponsables. Ba irresponsables. Banaume ba chanana. Bambali mobimba okimi epana bino guerre botiki kuna baza ko continuer ko bomaka kaka bo fandi pe c'est comme si rien n'était. Alors que bino ce n'est même pas que on de boleka guerre te ngama sana leka na guerre te. Ngana leka na guerre te. Mais bino batu boleka même na guerre. Bosa la semblant ndre botiki guerre te, on de botiki batu mususu na kati ya zamba te. Bino botiki batu mususu na kati ya zamba. Bino bozui chance ya kobima na zamba. Bozui chance ya kobima na zamba. Pourquoi bokosa la advocacy te baninga pe botiki na zamba pe batika kokima ba bima na zamba.
Non, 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 non. Bah, irresponsable. Anyway. Bonjour à tout le monde. Namoni bato mususu bakotaki awa. Bonjour Miomba Disma. Ok? Namoni bato mususu bakotaki awa Adela Tanta. Mbote na bino nyonso bandeko babolingo. Nakanisi na suki awa lelo kibibi. Bon. J'en ai vraiment marre. J'en ai vraiment marre des Kivusiens. Surtout ba Kivusiens. Ok? Ba mwami na bino wana ya chana na wana bazaka kuna na Kinshasa wana na ba irresponsable na bino wana ya ba gouverneur et tous ces gens. Ce sont ces gens-là qu'il faut commencer à prendre d'abord. Ce sont ces gens-là. Ce sont ces gens-là. Les gens s'organisent comme ça, soi-disant, FDF Nalou et Bimika Raboye, Naba ville, et Sika, 10 000, comment ça s'appelle? 10 000, Monisco et Zalaka. Intervention rapide et Zalaka. FRDC, ba Congolais Zalaka. Ba Bimi, ba Ye, ba Beti, ba Toumassasi. Papa, 19, ba Kimi. C'est seulement les voisins qui font des choses comme ça. Parce que les Congolais, beaucoup s'organiser pour l'autodéfense. Vous ne pouvez pas vous organiser pour l'autodéfense. Bozo Zelanzambe à Kosala. Ah bon? Les gens qui viennent chez vous vous tirent, ils vont partir. Donc, lelo, tozali, ba député, ba qui comme ça peuple était, tozali sous na droite, tokomi na tangu ya s'organiser pour l'autodéfense. Les députés ou bien les BAM, ils ne peuvent pas vous dire cela parce que le gouvernement, soi-disant, il a essayé, il a kokate parce qu'il y a 10 000 hommes. Il y a 10 000 hommes, il y a Monisco na terrain, il y a intervention rapide, il y a FRDC, gouvernement ko quitté. Donc, bino ba leader local. Beaucoup de ça gouvernement, tout le bino bango ke local a beaucoup quitté, tout le ça sco peuple oyo et s'organiser pour la autodéfense. Beaucoup de ça peuple bongote. Non. Boze nzambe osala. Tozela nzambe osala. Jésus va venir bientôt. Vous inquiétez pas, Congolais. Justice Nzambe Koya. Don't worry. Bisoto Fanda, il va tout faire pour nous. La justice de Jésus va venir bientôt. Ne vous inquiétez pas. Mais lorsque la justice de Jésus là viendra, le Congo sera comme l'Israël et les Palestines. Ok? Bozasu na isika okendete, to biso pe to ozalaka lokwa ba palestinien, lelo tozo bakomi ko benga na bino bakomi ko kende ko luka ba place na ba Brazzaville, bakomi ko luka ba place na Angola, ba Angola pe bakomi ko tindika bino bozonga bokende. Bakomi ko zala coincé na ba espace ya mike, bozo ba choléra bokufa en masse. C'est ça qui va vous arriver. C'est ça qui va vous arriver. Bolo bateke ba masaba ba bisaka biso makambote. Ba vidéo tozo ko sala boy. 25 à 30 ans d'aujourd'hui là. Chance lokola archive et s'envolaka les sous-soutés. Les enfants congolais vont voir nos vidéos et ils vont dire que ces gens-là ont dit ceci. Vous comprenez? Ils vont dire que ces gens-là ont dit ceci. Mais bofandi wana bozali ko s'assembler lokwa bozali ko yokate. Bon attendeur, salut. Zoro Ingeta. Hi honey. Olobi vraiment ba irresponsable. Baza ba irresponsable papa. Ba Kivusien baza ba irresponsable. Parce que si tu vois comment ces gens-là se comportent avec les gens qui savent que même qu'ils sont en train de leur faire du mal, ce sont des lâches. Ngana yebi ba Kivusien oyo ti lelo baza ba camarade ya batu oyo ba yebi ke bazali na kati ya mafia. Comment est-ce qu'on cause la muninga ya mutu webi aza na kati ya mafia? Alors que yebi ke mafia na ye wana ezali parmi ligne chaîne ya makambo ezali ko sala mabe pa na biso. Mais oza camarade na ye. O sipendi yangu miali. O tozalaka ba camarade ya bomwana. N'importe quoi. Ça ce sont des hommes ça? Ou bien ce sont des lâches. Des lâches. Oh, nous étions, bisous de Zaka camarade à Bomwana. Bozaba camarade à Bomwana, mais vous connaissez, vous avez des informations que ce sont des gens qui ont participé. Dans les histoires de Kagame, de Kabila pour vous tuer. Vous savez que ce sont les gens qui sont en train de participer jusqu'aujourd'hui dans la exploitation à minerais illégale où ils allaient côté na bino bokufa, ba exterminer bino ba longola bino na terrain. Vous êtes des amis avec ces gens-là. Oh, aiko leo njo nilimujua kadada na yeba ye depuis kala. N'importe quoi. Most of you, I don't trust you no more. Je n'ai pas confiance à beaucoup de vous. Plus jamais. Nazana confiance na bino ata mukete. Ba irresponsable. Bofandi a pepa na bino de batu bazali ko boma, mais tozo mona bino peta na résistance te. Résistance to mona ka bino te. Et là comme ya malonga oyo ba kakeo, ba Kivusien, ba sala ka ba conférence boye pour ba éveiller ba congolais mususu ba expliquer ka bango problématique vraiment ya est ezali nini. Et l'autre côté. Vous êtes en train de faire quoi?
comme bon mobilisaka pete ba moi mina bino peska bakena na Kinshasa ba mobilisaka pe motute eloko te bo fandeli kaka eloko te. Les victimes de la vie. Oh, nous on est en train de nous tuer. Oh, mungu biso to sala nini, nzambe biso to sala nini. Eza question te bo sala nini, bo sala ka nini te. C'est ce que vous devez vous demander. Qu'est-ce que nous ne sommes pas en train de faire? Ce que nous ne sommes pas en train de faire là, c'est ce que nous devons faire. Ce n'est pas autre nzambe biso to sala nini. Ba nzambe na bino amona kate asa aveugle. Nzambe na bino ba kongola amona kate. Moko to ko mona e to ko sodomiser nzambe na bino wana. To ko fina e kingo to ko fina e matama. Boyebi sa nzambe na bino wana boke église ba dimanche boyebi sa nzambe bo baneke masa wa lobike ako mukola ko kanga yo ako chuba yo banzete le susu na misu na wana aveugle comme ça okufa misu wana bien. Boyebi sa nzambe na bino bongo. Boyebi sa masa lobi bongo. OK? Bon, à plus tard mes frères.